papa pardon parce que bazolanda a ezali cours de grand et toko s'il vous plaît toko ko prononcer eloko nyonso na kombo nango et ko déranger te pardon s'il te plaît. Ça va. Donc mon tour a besoin ala la mona mwasi wana. On a que perdre les balles à côté. De son alinga qui garçon o ezara juste pour asi barangai alongolanga ba posa. Pas na monique soki mobala za musika yo il faut balala yo et pas mobile mususu. C'est ça donc na ko baka mobala camarade na ye wana. Azara lokoso po banda zaika na posa la fi wana. Po ba bi fongola ka call donc ebeta de kuna problème ni. Azara ne tension mais na elo pour longolo soki ezaki bombe basi bakenda ba hôpital te il faut suika azemi oloki mobile o azan likata mulai atoboli kaka. Mbote mingi na balandi ya émission cours des grands avec Karim Kibilou la star na correction TV nde makambo la star na bino aza a kota Karim Kibilou na ndenge ya batela succès mais lelo Karim Kibilou na cours des grands na lobaki bo emengai bo eme page na nga bo eme correction TV bo s'abonner na correction TV bongo na wamebele toujours Karim Kibilou sans limite Karim Kibilou a kota akenda lelo nazana ba artiste na bino ya Chic Choc Loyenge ya Vienga Dios Ngadia Dangadios babula pa nana bango mo se présenter boye babango nana papa Jonas nana Rifi Fongo a kota pe a beta na love kilao moi si Jeep quand on a Paris du 7e la star yo nazana ba artiste wa na biki na banana kota mpanzi na nga koto papa Jonas. Bonjour papa Jonas. Bonjour maman Karine Kibilou la star. Bonne santé. Santé ça va bien car na rythme à Congo. Ok, merci santé. Et ça n'a bien arrêté rythme à Congo, la star yo. Mon panzi nanga mosu na moni yo fongo. Bonjour. Bonjour maman Karine Kibilou, toujours la star, toujours présent. Ok, bonne santé na yo papa Rifi. Ouais, ça va par la grâce de Dieu tozali donc biso artiste comédien tozo sala musa na biso na kimenyon surtout au sein du groupe il y a Chic Choc Loyenge banangadia diangadios donc autrement dit motomo prête. Ok, merci bana yangadia diara et mo via kenda pe loko la star Karim Kibilou. Naza suna love kila wawa. Bonjour love kila. Bonjour Karim Kibilou. Bonne santé na yo, na mona ka kitoko. Ah santé ça bien, talaka tant on ça Chic Choc Loyenge faut ça ka kitoko ngala. Tara elo ba bengi chic, ilaxini. Kitoko fo ngala. Ok, merci. Karim Kibilou Kanenga Lobaki cours des grands vraiment nassing d'excuses belé parce que n'ebe mission nanga etalamaka vraiment monde entier. Karim Kibilou azara su bakoto na te alongwa bakoto wana mais batela succès na ye aya na ba mpandi ya correction TV. N'ebe ki moi bana batalate. Moi bana batalate parce que aza para tant obika ki intro nange badi ki bana batalate batela moi bana. Fi nanga Valentin Matondo la star yeyo oya bino. Lisolo na biso ezali ya lelo to banda cours de grand na papa na biso Rifi Fongo papa Rifi Fongo artiste na bino azana moi li solo mo boye azo beta concernant monde entier parce que makambo ezo leka na Congo oyo et le kapina ba poto ezaka pe na Congo te tellement azana li solo eza yete eza ya li solo muta pesie abeta na bino bato bozota l'émission na ngai ni cours de grand bolanda ye to ebi ke tozo solo la na ye tozana deux personnes awa bakoyoka li solo to ebi li solo nga betelenga muke ye monda ko luka silisa ngo bino boyoka ngo elongo papa Rifi Fongo artiste tokoki koyoka yo. C'est ça vraiment donc en fait li solo nanga eza juste pour na édifier bandeko peut-être mingi ba bazana à étranger bazana poto Canada partout dans le monde donc ça bandeko mingi bazara mingi na poto balinga mingi ko bala awa pa na biso na Congo et bandeko na biso basi baza pe na Congo balinga pe bino bato za na poto vraiment to lobelon ke balinga bino mais chose grave c'est que tant bokenda ko umeli na poto peut-être otinde la gepe mbongo mais azana besoin pe ya mukusa donc aroyoka mukusa azana besoin muta kwanza ye siko yo za musika ba 100 euros anotinde la ye yango te muteko kwanza ye donc akoduka voisin na ye moko apesaka pa kwanzaka ye pazo lesa ye pe kana ba 100 euros na otindaka mais bolingo na yo ezali donc eza juste lisolo moko oyo ezomeka kosunga bandeko bomeka bao baomona ki baza pour na bao baza contre donc baone ba voter donc moi na mwasi moko tovai ne côté moko oyo eza ami moko abetelinga lisolo donc moi na mwasi wana vivara na type na moi aza na poto Joana atindaka o nyonso esengi pour moi si asengi po aza nango besoin
mais yango na lobi ke ezalaki kaka yango te esungaki na nyonso azalaki na besoin ya mokusa wana esengaki ke fo noko moko azalaka pembeni akwanza ye mais ye azalaka mpe na bolingo ya type ne aza na poto esali ke moto akwanzaka na kina awa. Excusez-moi, papa, Rififongo, pardon, Bazolanda, ezali cours de grand. Et toko, s'il vous plaît, toko, prononcer et l'eau sur la combonango et qu'on déranger T, pardon, s'il te plaît. Ça va. Donc, mon tour, on a besoin, ala la ramon la moisi wana. Pour battre comprendre bien. Donc, Johanna Zola la moina moisi oyo mobali na yaza na poto atinde la réunion surtout mona moisi batazanga relote. Mais na mbongo wana yo tinda na poto o tinde la réunion na kinawa, ye asala rango que akabola pe na jeune garçon wana oyo ala la rayi kitoko. Donc on fout la moté la sombele moi tembo donc pas bête pe kitoko donc et ça dit que moi na moi ça comme na zemi moi na moi ça bi ah jo ngam na sala rayi donc so na ibi na betele li sola zemi peut-être au baraga que non ah tobota mais ngana na mobali na ngazara peut-être na Paris azara peut-être na Londres na olingate na bota parce que na rozanga ba bolamo e utaka poto basunga ngana moi na mobali wana zara na poto donc abombi li solo abeteli moi na mobali ote o ala la rayi kitoko na kin abeteli ete abombi yango mais aluki copine moko boya mais ko beteli li solo ah ndeko tala ndi naza boy naza na zemi peut-être ya 2 mois naza na mutu moto vivarane na kinawa mais ala la ngai na zemi ce qu'on a zoé baté ah peut-être Patrick azara na Paris azana besoin bengisa ngai na kende poto et comme il prêt malgré umeli ngape nazaki na moto na vivarane siko comme il prêt que na kende poto ce qu'on a se retrouver na Sainte na sala ndenge nini amina yebisa bi ah ngape nazaka na papa na mobile na ngai tozaka nenda kumoko de façon tu on a besoin que rolongola zemi yenda yebi mutu yebi docteur moko o to kendara alongola biso zemi mais ils ma bête yoza auza camarade na ngai na rosola na mobile na ngai soki na sololi na ye yenda o yebisa biso ndenge ni to kokuta na boki no kuta na docteur wana et la fille a sololi na mobile na ye tanga sololi na mobile na ye non copine na nga o ayaka na ndako awa azana zemi me mobali na zaka na poto yoza mobali na ngai edenga pour camarade na nga libala na ye ebebate donc ça dit que le lendemain nango mobali a accepté malgré zaki facilité a accepté bon ça va na omemaye pas camarade na ngai mais son a komi na ekuna na oyebisa docteur ke aza copine na ngai po asala ngo bien ezala te ke na mimi mutu moko boye to yebani kaka ndenge wana alongola rondo esala bien te donc ami wana ayebisi mobali na accepté ay sono benga camarade na yo aya lobby na ke neurotique ay pas docteur et ça lui que la fille azana zemi ayepe na ndaku ya camarade na ye ba solo li pe na camarade na mobali na ye camarade bon ça va bokene na mobali na ngai et sika docteur azali pour ça l'avortement bon ba komi kuna na hôpital ne pe kaka mobali ya mina ya lobaki que non na représenter comme moi si na ngai ayebisi que non docteur oyo momi na nga petit talaka moi des invités na nga libanda azana zemi talaka mère na pala oyo kate sala ngo vraiment ndengo sala kaka bon docteur pa moni bon eza musala na nga na salaka nazo longola zemi oyo et celle qui a cotisé na chambre pour ça l'opération na ye mais alobi ki amoni col ya mwasi eza vraiment mon makasi on a docteur on a mtalobi ki col eza makasi col eza makasi donc ayebisi sikoyo ayebisi sikoyo garçon ayena se présenter ke mobali na voilà ye mobali na ye ayebisi bon na rotikelo 2 minutes au savourer moi bolingo donc là la mwasi na yo après ngana rolongola zemi parce que yo sozo beta biloko beta birin ki to rolongola au fongola moi kolo wana ezala bien ponga na rosala musala kitoko bon camarade wana ye mo ayebiki ah o aza mwasi na ngai te aza mwasi ya bato puis aza camarade ya mwasi na ngai donc place on a la conscience na ye mais il doit se présenter pas docteur que il y a un deuxième bureau na ye c'est ça docteur yebi elokote docteur batu ayebi na elokote bon yepe docteur yebisi pe mwasi nde nazo bima libana na yo sambal na yo aya rolala yo moi 2 minutes pour ngana rosala bolingo yepe fille lokola yebi ke bayoka na kinengo wana moi yebisa docteur te ke oyo ana aza mobali na ngate donc yepe abombi kaka et celle qui mobali a continué na chambre wana place au docteur au sala opération na ye ayebisa bi ah oyoki makambo docteur alobi abi non nayoki makambo docteur alobi mais yoza mobali na ngai te parce que makambo ekomelinga donc naza na choix te olimbisa ngai salaka ndenge docteur alobi donc fille wana andimi oui la fille elle a accepté que mobali wana ya camarade na ye alala ye oyo eza ke camarade pe na ndako ayebite ke makambo wana baokoma nango kuna ya bongo donc
mwana mobali bayokani na mwana mwasi wana o aza mwasi na ye te aza camarade ya mwasi na ye. Donc mwana mobali elengeleki tellement mingi abandi kobeta biloko atali mpe camarade ya mwasi voilà bandi kosiba mwana mwasi wana. Donc tellement azosiba ye kitoko amoni mwasi mpe donc alulaka déjà peut-être amonaka camarade ya mwasi ndenge ayaka na ndako. Donc aza na nzota bien ayebi déjà ke namona mwana mwasi wana na nzota bien. Occasion epesami talaka eloko koyiba. Donc mwana maya beta moi deux coups ya vite fait. Deux coups baba moko ya beti deux coups. Bango alobika ka fungola kaka. Mais mwana maya likani ya beti deux coups. Abi elengelekaki tellement trop asibi mwana mwasi oke elengi kitoko a beti deux coups. Donc na deux coups wana ajakilaki pe na kati. Mais lokwa bazolongola bango rondo pas de problème. Et ça dit que docteur pe ayo kokota mwana mbala bon ça va docteur ngana sisi ko siba mwana mwasi na ngai. Docteur sali musana ngai. Alongoli pe zemi. Une semaine après, moi, je suis allé à poto à Kepoto. Bon, au moins, peut-être nous avons toujours le belawa, à combien de poto. Est-ce que mon bali a poto tinda à Bambongo? Alors, il va vivre moi, je suis allé à Salikoto na kin. Wana yibanite soka oyeba oyebate mais na yibika oyebate ba on continue vie na bango ni wana soka za rasusu ke atindi so mwana mwasi wana ke azonga Congo ke mobali wana to camarade mobali na mona ka ninga la na chambre ya docteur opération ala ka bien donc supposons que aluki lisusu alors que ne pe na zemi pe akomi na opesu na poto ozobota bana musu ba utaka Congo musu ba utaka kuna na poto yo pesa oyebite donc maintenant ils en a bateau bazota la biso c'est à vous de juger hein ou aza pour ou aza contre yenem toyeba ni toro sur la parce que mission za yo maman. OK, merci papa Rifi abeti marambo papa Rifi auti kobete la biso artiste marambo ezo salama ebele na yebi ke na plateau nanga awa na zana papa Jonas na Love Kilau et vaka pona marambo papa Rifi ezape na ba film mususu ba nda olongola ba zemi ana RDC avant à côté na kutu babeta bon batonga moko boy soto yeba raté na sima wana docteur bazaka bon mi balé tebite ba kanine sala mela bango papa Jonas tozana ye na yebi ke oki solo ya papa Rifi et pesi bato pe bana poto na papa oyo azana poto wana o alingaki mwasi na memi na poto akende kuna azape mobile lokola yo na yebi te soko kokolo baliloba nini pona fi wana bien mobile wana azana poto. Bon, on a le ballon, les soleils, d'abord passi. On a le ballon, moi, on balle wana za mabe. A sali o babenga kariz, ça veut dire maël et mabe. Ça veut dire aza garçon mo boy. Alula kané déjà camarade ya moi sinaye. Alula camarade ya moi sinaye, sikoyo occasion de et se présenter raté. Et loko la occasion et se présenter qui. Ya ngono moninga na lobaki ba coopérer na docteur wana. On a eu maintenant ayaki présentation na ezaki ke ba ye abese mwasi na ye ba coopérer ndeni. Bon eza boye lokola aza mutu na bango c'est si que abenga ke dans na téléphone. Ça dit boko ke no peut-être ba longola bino zembo ye kaka bo docteur na longola zemi ba nanu en cachette. Nana kamna solana. Ça dit na tango asala li kamana ba solande asola lokwa pe aza amina ye nde a profita ki ay bisa muninga ne bon so ke zaika ke si réellement il fallait qu'on ait formé monsieur docteur yemo ndem talinga salam elingeza la ye camarade amina ete question na nozonga mingi papa Rifi avant nazo malobana ya papa et pas maman Love papa Rifi ezaki proposition na ya garçon on a ezaki proposition ya moi si ya garçon on a ezaki ke camarade nanga ana zemi to mema ye pas docteur on a to ezaki yemo ye garçon na bito kila mema. Bon, en fait, moi, si il y a mon tour dans ndaku, azan la copine na ye, ayebisi mobali na ye pena ba vivane na ndaku. Donc, John na ye pena ba vivane na ndaku bana bana. Ayebisi non copine na nga azan na zemi. Mais chérie, to sunga ye. Basolo li butu mobimba to sunga ye parce que mobali na ye azala na poto. Nazolo bango très bien mobile na yazara na poto siko ye azana motute wa ye biga ko ti zemi wana elongwaki poto songa sina pa Jonas to koshite suba mama Love ti zemi wana elongwaki mobali na ye ko achaki zemi wana ya Kishasa ayebaki yango tete elongwe donc moi mwasi wana ko betela mwana mobali wana te ki nazana zemi parce que mwana mobali wana ayebiki mwana mwasi omtasala ngai donc akobimisa ta différente pour na mwana mobali wana olobaka ke to bota parce que alinga rapé mwasi alobaka ke to bota ye mwasi oyo azaka na mobali na poto azotala ba bien wana mobali wana tindelaka ye amona ke na ko perdre libala oyo te donc son alingaki garçon oyo ezaka juste pour asibaka ngai alongola nga ba posa ozomona me ba 100 € batindelaka nga na poto yango te mutu kosiba ngai ozomona yango moniki apesaki nzoto pa garçon wana ezalaki pete na bulke akoki kozwa zemi azalaki na makanisi wana te
mais ça dit que zemi ye amoni gaza na choix te mwana mobali wana za na poto azobengisa il faut ça la nini fa longola parce que ça na baka musu pe ba musu bakufa ni mwana aki kolongola zemi ya muta mwa za na poto akepe akufi mais ça dit que ye akufi te zemi elongwe akepe poto ya tozo lobela mwana mobali wana za na poto tindela ke ba hero wana aoyebake mwasi na nga azalaki na motu moko nako kwanza to nako siba ye aoyebango te yango ifo kozala prudent bien prudente na makambo eleka na RDC nayebi te mama love kilawu ya Shishok Loyenge nayebi te soki oza na liloba mpona mwana mwasi wana parce que mwa mobali oyo atindaki bero wana na poto abengisaki poto aza na ayebi eloko te ti mwasi ayeli ye wana nayebi te liloba moko mpona koloba na makambo oyo kipa paparififongo bon liloba eza nango ya koloba mais eza pasi kolobaka te mwa mobala na ya poto ayebi eloko te vi oyo mwa mobala na mpa osalana kuna na poto mwa mwasana mpe ayepa ayebi te eyaka makambo tokutana nango nazongi kota papa Jonas nde alobi ke docteur wana bayokanaki na mwa mobali wana eza baje esalama ambi na bahôpital misu basala yango kaka bango mo badocteur basala yango mama eza ke bopesa mwa mwasana foti te biso baya basi toza na makambo tant to comme na te bazemi wana bike nazala mobali na nga aza mboka mpaya pe na oyiba mwa jupe ezala nango po mobali pe na mboka mpaya kuna ye pe azala mwasi pe alalaka kuna nga pe to titela nga mofo naza pe na mutu moko pembe mais ata aza na mwasi alalaka kuna mais apesi confiance epa na yo apesaki confiance pa fi wana po lisolo papa rifa bete eza clair ke ye aza na poto mais makanisi na ye mingi eza pa mwasi bon ke atindi pe na poto jusqu'au mwasi na éviter que malgré côté la ndérono moi si love to l'exi déjà par na éviter bino bozo landa biso bozo ko soutenir ba bêtise te ozo bana ko ba bêtise parce que koloba ke ye na poto kuna azalaka déjà na sabi se mobali azana mwasi na ye mususu et yo pe ezo senga yo mwasi okolinga su libanda non mwasi na mobali bazala ndenge moko te mwasi na mobali bazala ndenge moko te bref ane mobali wana tindila ke ba mbongo ye atindela mwasi wana mais papa rifa bani comme na ye na zonga mamu ki alobi ke mutu alongolaka posa zaki na posa pe basiba ye quoi yango asengaki aloba papa Jonas na ebité to so pe par na ebité na yo no chité fa mama love yo zo loba ke baloba bongo te na ebité eza opinion na yo bon nga na moni ke soki mobala za musika yo il faut balala yo et pas mobali mususu c'est que oza mwasi malonga te po bon mobali pe akobala yo azupe mission de service à voir je sais que mutu pe andola la yo donc on m'a dit maman Karine on va ça boy parce que moi si wana azaki pe fidèle na mobali na ke poto hein ozo bengisa na poto azaki pe fidèle na ye mais du fait que moni ba mibali yo baki koluka pe na poto kuna akoyebisa moi si ke bon na yo robalo après 6 mois eleki et comme une année donc moi si pe azoyeba souste joyo aroya to aroya te bon kovanda na kina wa faut qu'on se le dise moi si avanda une année sans basibaye en tout cas na yebité na yebité mama Karine au moins eza wana eza makambo esalama nango eleka nango mobali pe au moins eza na tanga meka ki mobali na pota za mobali na ye biso basi ta to koma na bazemi en tout cas eza la biso te mais boye ba ki eza risque pe ro ki po longola c'est mon po kufi malgré mutu wana garçon na ki intervenir même maman love alobiao na olingana tout na maman love est-ce que yo ko supporter une année to 2 ans mobile a proposé que abi bon après 2 ans mutu moko asiba yo te asimba ta libele te papa rifi mutu aza ndenge ne wala yo komotake kaka mama parce que na moni te wala yo komotake nga ponga na kokoloba makambo na ngai te nga na makambo na ngai te ponga nde na sali yango te mais yo zo la sa yo za soutenir fille wana te eza mazo ba itanke mwasi te eza ke eza makambo elaka biso bana basi mobali pa akokene pe kuna ndakende pa bali pe ta sali makambo ne msusu donc eza ka makambo nzambe pona mama otokomena onda komena zemi wana po azatanga komena zemi abombele mobalo akini soka yebisa ka ngaka mabota ngabisa makambo na poto ti mobala na poto bengi ye eza ka ya ye mais eza donc na ko baka mobala camarade na ye wana azaka lokoso po banda zaika na posta la fille wana po ba bifongola ka call donc ebeta de kuna problème ni azala na tension mais na moko ataku tukumoko ayaki na droit osala yango te ayaki na droit eza na esika moko te eza na esika moko te oyo na faiblesse ya komeda na faiblesse pour alongola zemi wana elongwa bon omoni bon tam sufi wana ezaki première fois longola zemi ba fio balongola déjà ba zemi mbale belé tango ebeti de ali solo bon omona yo déjà oza aventurier amo déjà aventurier zemi moko te
zemi moko te po longolo soki ezalaki bombe basi bakenda ba hôpital te il faut suka zemi oloki mobali oyo aza likata molai atoboli yo kaka bamoko elongwe sikoyo ye alobi boye abike ezalaki basenga bafongola col nde papa rife alobi kasi onga na alobi nde tika nde papa jeunesse alobi so ezalaki ke kolongola zemi ezalaka ozwi zemi mobali moko aza eloko monene akotisi zemi elongo eza mpona bon te bakotya kisi kisi ana so batie esenga fe mobali yo akota ta mobali azolala yo nde etindiki kisi ana efongoli koli kisi ana vous comprenez ngai vous comprenez ngai ezali coup de grand mabe namoni bato bazopesa mingi mabe namoni neti mama love bazokondamneka mwana mobali wana oyo alalaki mwana mwasi wana na kati ya hôpital ya docteur wana mais bongo sikoyo mwana mobali oyo asibaka mwana mwasi wana banda kala sheri wana ayebi teke kasi yo olobi ke bon mobali wana ayebi yango te ayebi pe teke zemi ekotaki kasi wana mabe ebandi nano wapi ebandi mpona mwasi na te ebandi mpona mwana mobali wana banda kolala mwasi ya moto azaka na poto non ntango mpe toloba mpe likambo oyo ate toloba mpena parce que tokoloba nyonso te yo mwana mwasi oyebi ke oya mobali oyo na poto oza mobali mwa bomoni aza incapable mpo ni ozwa préservatif te tozonga mwa moke ya koloba oyebi ke eza risque parce que zemi ntango olinga olala mobali poso eyebake okondima risque nyonso moni to lobi ke mwa mobali anda bandi makambo wana ye aza ne mpe innocent atalaki na ye aza ne na mbongo te ntango so mwasi atali aza na mbongo te moye alakisa ezemi eza te sikoyo yango wana omoni presque asali tu mpo ye akende poto oyo liso tobeta eza ya poto nayebi te love soki aza na liloba mpona fi wana mpe fi wana kati oyo apesaki camarade epa mobali na ye aza mpe innocent ayebi makambo eleki na hôpital te nayebi te mwa liloba akokoloba mpona fi wana oyo balali ye basibi epa mobali ya camarade na ye mama fi wana oyo apesa ye camarade epa mobali na ye mpe aza na problème te ayeda ye kaka camarade na ye mpo ta tokomala bazemi biso basi so okomi na zemi ntango bino olongola satade akota kati na biso oyo baloba salasala nasalango te eza makambo eyelaka biso papa yo oyebi ti oza na zemi oyebi ke naa na zemi oyo mobali nanga aza ya poto aza ya kindi okepesa ya liboma fiana ta mwa mbala na alalaki ye pufiki lalaka akisi ekota zemi elongwa nayebi te papa rifalinga loba te nangi naloba parce que moni mama love alobi ke mwana mwasi wana mwana mwasi ya ndako ye alobi ke ayedaki moninga na ye mais nakoyede wana supposons que la fille akenda ye poto te avandaki awa na kini ndeka mwana mobali wana asibaki ye na chambre wana ya opération place mombo docteur asalelaka basolo na ye ndenge asibaki ye kitoko bongo ke ye mpe asepelaki na likata wana bon supposons ke ye ake poto te abi jo wana bajour baolongolanga zemi ndenge asibela ye nga nasepela ye nango mobali ya camarade na ye te bon sikoyo abi nake nanga mpe so poto te nayoka mokusa basibanga lisusu kabengisi susu mobali wana ya camarade na ye mpo si basibana deja omoni elongo na obe pa papa rifi omoni kosiba oyo mobali na asibaki mwasana na kati ya hôpital eza kosiba oyo tovandi ke tokenda te toyoka toza normal tosiba ayoka mpe kitoko mama na moma toza zemi na mobali nde ayoka ye kitoko mpo azalai na projet amoni nzoto wana mwasi mobali so si bien bien mwasi ayoka bien te mama na etape fiana azalaki datanga aza makambo na olonga bazemi na bakisi ala ntina yoka oyo kitoko te ye azalai na posa kaka zemi na ngai na libumu elongwa atamonaki oyo ezalaki na peti nango te mobali da ye sata aza akati na ye aza aposa zemi na ngai elongwa mobali nde mutaka ayokaki mama love nazokama ndenge osoutenir babétise mpo mobali akoma deja kobwaka deku musapinoko oyo amoki oyo so okotisi wana no secrété te oyoka pasi so omoni eloko monene wana ese ekoti ebwaki ya liboso bokembale c'est que mwasi mpe esi asekretaki parce que mpo okoma kosekrete il faut yoka elengi ozo comprendre nga na okondane nano mwasi ya libala wana nakokondane parce que arta bongo oyebisi mobali na yo mpe otiki bango mibale basala route ensemble e bakosala ni bakokende kolongisa moninga na yo zemi eza complot moko deja oyo esalamaki na bamwasi ndako te mwasi ndako nde azoba mais ezali complot ya mobali wana na docteur mais soki mama aolobaki no soki biso basi tokomi na etana tokoma oyo nyonso babino bosala seke soko bota seke bana na basala ya papa na te bakiselaki yo zemi mosusu oyo eza cour de grand papa jonas alobi soki obota seke ezalaka bongo te tobete maomba fi wana bachance bipe yokokotela na zemi nyonso bokosenga na sala na kosala seke
biso akotaka donc okomi mafu namela kisi boye elobe so alobi elongo na zemi osala oyo ezala donc eza daya esprit ezala biso te eza daya na ka poto na ka poto surtout poto mpe lisusu baya basi na kini poto nayebi ke naza mobali nanga na poto ana kini nazwi te mitamusu ya mobali ma oza nini eloko te ife esala maka bongo fi ezala ye na joi te omoni ete osaba deba adecevoir camarade na ye omoteke omemi poto na kwala sida na poto kuna mobali yango okende libala mais omemeli ye malade yango omoni la comparaison de paraison parce que naoreille mama lova alobi ke ntango mosusu mpe mobali ya poto ye mpe anakolala basi mosusu kuna na poto yango mpe oyo mpe aza na kine soki oyoki mokusa basi baye tandis ke mobali na poto wana tanda kolela basi na bolingo na ye na mwasi na pe en plus bakoza na zembi basi faut bacomprendre eloko ke toza ndenge moko te nga na kolala 5 femmes mais basi wana bakotyanga zemi te mais nga na kotya basi wana so 5 zemi ozomona nsikobike ezaka ndemo te papa bino otyaka bino bakompara mwasi na mobali boyi te ta bakompara mwasi na mobali te mais toyebaka ye mpe mobali fo banga naza mwasi na ngai na kini natindelaki mbongo ngai naza mposa mwasi na ngai ya tobanda kobota ye mpe ozolinga okotya zemi kuna mwasi mpe ntango akoyoka mpe libala mpe kobeba mobali mpe mosusu mpe amemaka mpe mwasi amakanga kolongola ezemi ezaka te biso basi katoobanga mibali ya biso mibali soki ngai nabimi libanda naza na mwasi na ndako mama Sara Maïka nabimi libanda naki koluka mwasi likango libanda esali ke natie ezemi okomprendre déjà mwasi na ngai ya ndako soki ngai mona moni ke naka na mwana moko libanda na moni akoyebisa mama Sara nakoyebisa ye mama Sara tala nini naza boye nakende kobota libanda nazaka boye mwana wana fo aya na ndako mais sikoyo yo soki mwasi na ngai ya ndako azwi zemi ya moto mosusu ya libanda akoyebisa nga ndenge wana yango wana mpasi tolobaka différence ezalaka wana yango balobaka ke différence ya mwasi na mobali ezalaka wana Karine Kibilu la star na bino oyo akotakota akenda tokobanda so na bandi na kobanda na papa Jonas mpo na conseil aboka mpe quelques personnes mabanga na ye toye na papa Rifi a conclure mama nani abri après micro na ngai ya correction TV ya émission na bino cours de grand ekozongaka pa Karine Kibilu Michou Darmanef Solide Cédric Bondo Leonardo be à la star ye à kota venanga valate matondo na Paris 16e 17e la star na bino ye restaurant 48 60 73 Jean Jaurès la star na bino ye à kota papa Jonas moi liloba moko na conseil européen na bana mibali oyo bachaka sport na bango na ba fille ya poto et ba fille ya Kinshasa bon nga conseil eza na opesa mingi basi po moi sinde mtatelemeli biso a mingi conseil ezali nde bozwa mibali na poto wana soko ebiki oyokaka mukusa mingi yo pena soki balali yo te vraiment esimba te tika faut moi ça bako se contenir pour na bipe basi bazela mibali ba 5 ans sans alinga libanda pe na basi misu ya mabala il faut ko évitera ba camarade na yo bazala trop proche à mobali parce que biso mibali ya mo pe tozalaka faible na sepe na émission yo na ke ko pesa ka mbote na opesa mbote na batu misatu na pesi venanga na Belgique Aimé Tumba le japonais le plus élégant de Bruxelles na ke ko pesa ser nanga susu na Bruxelles Nzuzi Malembolo na ya nanga sungulu lili na Soudaf contact nanga ezali plus 243 89 52 45 896 plus 243 89 52 45 896. Ok, merci papa Jonas na CP Nandenge on s'est présenté une émission na biso cours des grands mais aux alambala soukate. Tu n'a pas ya Rifi Fongo mobali ya Sara Maïka conseil na yo malgré oh ya yo na ko ton pour le parce que fi on na minute za na poto kota na basona po mto pesi biso histoire oyo na minute ana poto sko azo vivre ndenge nini na camarade na wana na mobali oyo alalaki ye po azwazemi wana alongola zemi wana. En fait, maman, danger dans Zobangelaka, moi, moi, je suis là parce qu'il y a Ebi Makata, il y a Mibali qui n'est bien. Parce que moi, moi, je suis là, il y a Ebi Susulikata, il y a Mobali, il y a camarade naï. Na Mobali, il y a Tikara na Kina, il y a Ebi Teka Kenda Poto. Donc, ce qui moi, Mobali, il y a Bali. Nazo bangelo mingi yo tonto ono za na poto, nazo bangela yo nazo epso vérité. Soki oyebi kosiba ye malamu te parce que ya yebi makata bien ya bana kine esalaka kitoko awa donc bomela yango bankoro bomela yango bankoro non babi bakiso ezalaka bankoro avec koma kuleko parce que makata na biso eza bio
Donc il y a poto ezuma malili moi mingi bato mo basi pe bango ba utaka poto ba commentara ngo ba yebisaka biso ke makata poto elembi moi mingi po ezuma malili mo ebele oya biso za bio pe to betela ngo ba kimbiolongo awo donc yo mobali wana conseil na kopesa yo kaka lalaka mwana mwasi wana malamu yeba kolala kitoko za na likata ya kitoko po ovanda na ye boumela na ye parce que soki okebite mwana mwasi wana ko sala ba tour ezalaka bon chérie na osala mwana vet na olingana beta mwa tour na kin na ekotala ba parents yebake akoluka makata ya mibali wana tikaka na kin po ayoka su mokusa oyo bakwanzaka ye kitoko wana de eloko nazobangela yango wana donc conseil mpe na kopesa bino bato bozoya kobala bana basi yango awawa bino moto bolongwaka poto bozoya kobala basi wana dire ya temps na bino boumelaka mingi te kotika mwana bato 2 ans 3 ans 4 ans ne papa Jonas alobi ake si amona mwana mwasi moko 5 ans avant de ozela mobali na ye mpo na nga na kobenga ye ke wana aza maria soki avandaki 5 ans parce que na monde actuel oyo ya biso ya baréseaux sociaux tozomona ya kolobeleza te tozomona bapaster lelo oyo bazotia biso maboko na mitu bazolala bana basi ya kitoko basere nyonso voilà ozomona na église danger ezali yo tindaka mwasi na église akende kosambelaka veye paster atiaka miso oyebaka te tentation eleki ya makasi nazosenga basi mibali en tout cas bokangama na basi na bino bozalaka proche na bango la confiance n'exclut pas le contrôle donc soki olingi mwasi il faut contrôlaka ye eza important ndenge tobwakelaka flair mai tozo arrose yango mpo ekola kitoko zala na mwasi na yo contrôlaka ye ozomona ake wenze mutu atekaka na boucherie akobeta mpe kumoko yo oyebi mpe te azongeli yo mpe na ndako donc conseil nakopesa bango yango wana bambote na ngai na mama abotinga Gilene Guis aza na Paris bokilo na ngai Marceline Nzuzi ye aza na Belgique bambote ebele na baoncle na ngai ebele baza na Paris Feli Mbala oncle Jole bango nyonso banokoma nzambe bango nyonso bambote na bango ebele donc émission kitoko mama Karine asepele nango vraiment bengisaka biso to bana décortiquer masole belé au bana poto ba osepela donc numéro à contact nanga ezali plus 243 89 93 22 051 na bande lisusu plus 243 89 93 22 051. Ok, Karine Kibilu aza lisusu na love qui là ou moi quelques personnes à moi conseil et ça biso bien. Bon, conseil nga on peut ça na ba jeune fille date so na lobby bobi o love fi pas sale la makamana sale na makamana te. Na pesi na conseil na ba jeune fille donc ba o bazala pressé trop. Au moins tant oza mo ba no na poto na king abetongo li mobile faut iba ko bima. Komi batela. Ne bezane za risque ko longa pezemi okufi. Tango okufi pe mobile nga poto pe o raté. O raté donc baba si tozaka motema makasi na yebi tokoka motema te po ebetaka makasi biso na sekulu mona paka ezobeta tokoka motema te mais tokanga motema 2020 atuka soza mobali no aza mboka bata tika ko kangaka motema donc bomona te lava côté li fiala mingi c'est lava sala na sala na ngango te na sta quelques personnes yayo donc na yebi bambote na ngebele na opesa na France na bosete famille Ngomba Macha Mungomba, Bife Mungomba, Apo Mungomba, Johnny Mungomba, na bosete vie na René, na kacha France, René Dikuta, na bosete vie na ngamo ya kat. Pasteur balobi kaza na kini a pasteur akina na France, Papi Ndongala na France na pese bambote belé, na pese bino bambote makasi donc na bosete famille mono, famille manango, bambote na bino belé Rafi Mesale, Mito manango, bijou mi bijou et mono bambote belé na pesi no bizu na ninga bino trop donc bolande miso bo sepe donc to te ya bino ka ezabe ko biksa ba film so bo lingo tamwana o moni kufia na kakuta na ko linga ko kuta na honte mama mi go ba biso longo izemo kufi tango longo azemo kufo perde pe mbala na poto mameze be foko mi bata bokenda pe poso te mbala linyoka yoko ke poso numéro na téléphone ezali plus 243 89 87 68 266 na bandeli plus 243 89 87 68 266. Mama Love na assistance dans l'émission na biso oyo na ozanga te Karine Kibilu ko remercier ba oyo yangai Kati Moïse José Londoni na Angola mukwamba pichu talaka na Suédois parisien taka Roland Rostembo Bongali Bongongo
zwa idée maman na ngai Hélène Betu motema ya papa Jonas ya na pesa na kozangisa opesa motete Jeff Ngomba motema ya Love Kilau ya Chic Choc Loyenge la star na bino sa ka grande fois remercier ba o ba soutenir Kati Moïse Kevin Conté Patrino la star yo Audrey Minado di Crénovre Mongali Bongongo Talakaka Michaud Darmanef Solide Leonardo Beya yota 1000 fois Mania Djouma Abière de Lix la star na bino ye akota kota akenda kenda merci encore da des Suisse cosmétiques ya vient nga JP Suisse na Masimani ma numéro 1 vient nga yo na koko tiko te fona banda ko boka ba Rita mama na Erika bino bozaka na bo s'abonner na Correction TV ne makambo o alinga Karin Kibilu alinga Kabela Karin Kibilu c'est mieux au s'abonner vient nga Valate Matondo Valete Matondo na Paris 17e la star na bino yeyo akota kota akenda kenda merci na ba o batalaki émission oyo cours des grands de makambu masala mo Sarah Maïka moté Marifi Fongo cours des grands de makambu bo s'abonner na cours na Correction TV bozala décité Claudie il faudra tailler qui s'en bat la star na bino yeyo akota kota akenda kenda venanga José Londoni na Londres David Lutete tonton Aoundou Moussalande yango bo s'abonner walinga la star Karin Kibilu mama bonheur bo s'abonner na Correction TV et ko sala biso bien bye bye merci.